Kotikate kotambola dayo kosambo tebadakai kola dayo nana kole bate kokumba belayo sina bobo idakai Kotikate kotambola dayo kosambo tebadakai kola dayo nana kole bate kokuba belayo sina bobo inakai aba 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 papa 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 aba aba papa. De Nazareth, notre Seigneur et Sauveur, le seul et l'unique grand vainqueur de Golgotha, Nzamba solo, Nzamba zakana ba problème te kakaza solution. Ndeto sambela kiboye, lokola peuple moko na kondima tolobi. Amen. Amen. Napesi bino mbote na komba Yesu Masiya ya Nazareth. Merci na CFC Musique. Merci na bande nyonso. Au Bolanda biso partout l'antenne. Na de la foi TV. Nzamba pambola bino mingi. To tanga ba commentaire na bino na message. Tika Yesu Masiya ya Nazareth. Esika nyonso boza azala na bino pasala bino bolamu ebele. Amen. Rappelez Mouninga, mission à l'église, et ça qu'on préparer bateau bakota lola. Yebsa Mouninga s'il vous plaît. Yaya soko rappeler les sous-poyés bâtis natoyer la l'église. Zamba pambolo. Yamona le 7. Ndé kabande kwa CFC Musique ba oyemba. Donc, bisognon soba na CFC connect aux atmosphère, il y a campagne, il y a évangélisation. Tout le monde a organisme, mon ça la campagne, il y a vaccination, campagne, il y a message, mon leads peut-être contre la tuberculose, pour lutter pour maladie, moko et simba pour moya batute. Et bison zambatindi biso, poto bimisambo, tout ça la campagne. Mais pour nous bikisa na maladie ka songolo te obiki na maladie songolo oyo même organisme oza destiné na makambo tali santé bako bikisa te o basuka kati lelo me bakise zate mais na campagne na biso prière ko bikisa batu wana
et que souka na obikisa bango te pour na siècle présent et comme ma bango pe pour na siècle à venir. Yango neza la charge na yo so inzamba pambulio na bandiko ba déjà boye contribuer bien aimé dans le Seigneur. Ma soeur, papa, maman, frère, contribuer pour Amébika et Nzambo ya Monaka. Parce que cette activité demande beaucoup de moyens. Et ça 6e édition et tous on dit que Nzambe a disposé biso et c'est tout le plan pour que tout réussisse pour la recours. Amen. Bien aimé dans le Seigneur, d'ailleurs le thème moko toujours dans temps et grâce. Totikali na lundi, pardon, mercredi moko. Toki batu ba otato la likolo ya grâce, mais to moni misupe na batato lite. Mais soko za prudent. Yaya c'est possible. Soko zondima c'est possible. Jésus-Christ de Nazareth a récupéré Atana Souka. Bible Zoloba, il est le maître des temps et des circonstances. Il est le commencement et la fin. Azana bato asali na débit, azape na bato asali na souka. Nzamba chota na liste ya bato oyo mwa ya grâce legela ende mwana te. Alléluia. Voilà thème tozo belelo, toi qui as trouvé grâce, qui veut aussi te faire mourir. Toi qui as trouvé grâce, qui veut aussi te faire mourir. Yo ozwingolu. Nana zoluka aboma yo lisusu na lobi aussi. Ce qui veut dire ici baboma ki oliboso. Ya on a lobi aussi, c'est-à-dire ko boma de nouveau. Nana linga boma yo lisusu yo ozwingolu, mais nana zoluka boma yo lisusu. Amen. Il dit tozo ilobankolo. Mukana chapitre 11. Tobaina verset 38. Tosukatina verset 45. Jean chapitre 11, verset 38 à 45. Je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Jésus frémissant de nouveau en lui se rendit au sépulcre. C'était une grotte et une pierre était placée devant. Jésus dit, ôtez la pierre. Marthe, la sœur du mort, lui dit, Seigneur, ils sont déjà, car il y a 4 jours qu'il est là. Tokomi déjà na mikolomine oyoye azali na kati na lilita. Amen. Amen. Yaya fandasiko nzama pambola. Merci. Nzama pambolo ndeko tosi. Église eza esika oyo mutu azwaka discipline. Église eza esika o mutu ayeko yekola ndeni akobanga nzamba. Église ezesika oyo mutazo kota na limenia nyonso. Mais lokola na kinoiserie bisika mususu ya mawe koma bisika ya fête. Bisika ya ko gumamela ekoma esika ya ko tongwama. Nzamba pambola bandeko nyonso oyo Bible loyibo zana matoya ko yoka pe boyokaki. Olati malam tika nzambe na nga Yesu Masia Nazareta pambola yo. Parce que yaya tika na ebisa yo moto akei ko bina biziki ya ko sepelisa nzoto na moto akei ko luka nzambe même na parents bako iko kokanate. Yekola kolata liputa, yekola kolata robe ya bien, yekola ko bomba nzoto et surtout ba sœur nzoto ya moi c'est ça sacré. Mwana mobala kolata kilota muke azo tambola batu bako chapenza ye bako tirer attention te. Mwana mobali mususa ko tika la pe torsini. C'est vrai que c'est pas bien pour na muto tika la torsini devant batu. Même single o eze lamba ezana bisika ko ozala na yango, eza bisika ko ozala na public te. Mais mwana mobali o atika li torsini azana problème gravité na mwana mwasi o atika li torsini. Raison pour laquelle on réalise que nzoto mwasi eza sacré.
Parce que moi si aza dernière créature ya Nzambe. Nzambe tango asali moi si créature mususu humaine etikala ko sala mate. Nde moi si na mobali bakomi ko produire yango moi si fa yeba ko lata. Moi si tolo na we ko mona na kate. Eza la sorcellerie pure et simple. Tana mtu aza penepele msu aza ndenga na olobela. Meka na verifie ndeko. Ya lisumte tala ina. Amen. Ndeko azaki na bisote la fois passée le lati pantalon na yo likambute yaya likambute Yesu Masia bakuta na na position nyonso. Mais na condition que o changer. Yango yo yeba gite bisote komi na ISC ya lundi na mercredi. Mande omusuna yebi ke liputa wana o sombi kaka mikolo yo zaka ngota. Mususu pa olati ya mama musupe ya na bino. Et ça elo oteme biso to lingo kota na ekolo yekola. Ya ona ebisa ya isangala bitango ba serba no bina bo veye po mususu mo liputa wana ayebo kanga ngote baza a. Bo veye kaka. Yebisa mama na bino l'action de bachaka singa. Alléluia. Kola pambola yo parce que na ndako na Nzambe faut to lata d'une manière décente. Moi na Nzambe faut lata lokola mwana na Nzambe. Azana posa bisenga mokili oyo te azana posa te lambe bimezo moni sanzoto pe ya lata wana oza mwana na Nzambe te oza carrément mwana ya Satana mwana Nzambe oza lokola David mon âme loue l'Éternel et tout ce qui est à moi bénit son nom bilamba nange kumisa Nzambe lipapa nange kumisa Nzambe elateli nange kumisa Nzambe nyonso yange kumisa Nzambe yango na suki sikoloba na introduction nanga un grand merci na yo ndeko mwasi oyo kitika Nzambe na ngazala Nzambe na yo tika Yesu Masia Nazareth wa tambola kananga tambola na yo soki abandaye ko boya ko tambola na yo po obandaye ko za na forme ya mwana na Nzambe te silokolo zwi forme tika tambola noti na destinée atako lata malamu wane simba mutema Nzamba salobola memba frère tika kata ba wangila oneza bana Nzambe te kata ba fumbwa tikila mama ba fumbwa na wenze yo lata lokola mwana na Nzambe ila manyo so ya bisote ila manyo so ya bana na Nzambe te ba couturière ou ba couturier sorcier pe baza ba osala bilamba mususu po basala campagne ya monde à ténèbres alors yo oza pona campagne évangélisation milimwe bika muza pona campagne ya monde à ténèbres te Zamba pambola. Bien-aimé dans le Seigneur, toi qui as trouvé grâce, mais nani yo ozwingolu, nani oya zolu kalisusu aboma yo, nani azolu kalisusu aboma yo, yo trouvé grâce. Liwa grâce ici na expliqué que yo et sa faveur imméritée et loko bongi na ngote me pesa melio. De temps en temps nazoko rappeler o yango. Ngolu eza loko so batali famille obotami. Mutu moko te na kata famille wana. Oya koko réussir parce que bino nuance atam tazwa titre moko te académique, même diplôme ya pamba. Surtout que trop loin na kata famille na bino atam tazwa certificat zate. Ata certificat de formation moko azate. Donc so ibo réaliser façon bo évoluer na kata famille, oyo réaliser na âge na yo, peut-être oyebi ko tanga te, peut-être oyebi ko komate, o taliban de kono ba tangi pe malamu te. O réaliser que na domaine ya réussite, ya vie, biso ba ko cha biso te. Ngape na ko fande sika mo na comité na kokate. Mais Nzambe soka sali ngolu akosali so makambu oyo même niveau ya étude et ko sali la yote. Donc la grâce c'est une faveur imméritée. Dans le bakande ko zio kaso ko tanga classe mala. Tanga sérieusement parce que tu ne sais pas si quel chemin oyo li pamboli na we ko ya. Mais soko zako occasion te. Po ba parents bazaki na moyen te. Po mutako tangi sala sala kite ofele ya pamba oyoza. Mais Nzambe ana makokia ko salongolu. Alléluia. Ana makokia ko sala yo ngolu. Donc la grâce c'est une faveur imméritée. Liwa ezanin. Batu basala médecine balobi ba signe vito nyonso. Tango ezo sala lisusu te na kata nzoto ya mutu. Nde balobi moto akufi.
basine nyonso oyo elakisaka ke moto aza na vie ya circulation ya sang ya makambo nyonso na kati ya corps humain soki ezosala te babengi yango liwa. Nalobi awa nalobi yo oyo oza na temps ya grâce, yo oyo trouve ngolu na nzambe, nani azoluka koboma yo? Bien aimé, ntango nazolobela liwa nali koloba liwa kaka te oyo ezali mort physique, parce que nous avons plusieurs sortes ya liwa. Toza na liwa mususu eza moral, mutu azotambola azovivre mais moralement ye edisa kufa, akufi moralement pona nini? Po bayebisi epa ya munganga que maladie oyo zobela c'est une maladie incurable, maladie oyo ekoki jamais comme malobiko, eza maladie oyo ata topesi kis mais suka nango kokufa. Mutakoti sina mutu na ye na okufa avant nzoto ekufa moral déjà si ekufa, mutu azo vivre mais kati na ye sa kufa. Po bayebisa ye ke maladie oyo okufa, bayebisa ye ke maladie oyo ata to traiter et ko tenir te, il a retenu seulement ce que le médecin bayebisi ye. Ndeko atikala na passe aotika na kati ya chambre de laisser aliko sana milia batuta somo na tana fandi na bango mukolomo bango bakotika na ngana okufa nanga etango fandi na kati ya chambre. Des fois la personne pleure, ba larmes ezo couler et ça kufa pona ye vie eza lisute batu bazo mona nzoto wa mutu mais mutu sa kufa ndeko kufa moralement. Le msupo ba yebisa ki yo likambu moko oyuki likambu wana esali passe lelo epeso maladie oba bengi stoma, lelo koma muta gastrite ezapel liwa pasi wana au fur et à mesure ebandi nanu na kati na yo eko influence extérieure na yo yango mona mutazobe la gastrite mutazana ba souci mais nzoto muteko mosana nini ezokonda. Donc maladie o eza moral mort o eza moral eko influence mort physique na kati ya vie ya mutu suite à makambo yoka epa ya minganga o yoka na belle famille na yo, o yoka pa ya patron na yo, o yoka pa ya ndeko songolo efandi yo na mutu moralement so kufa. Ngana tanga na ngate na vie epa bazolo bana biso to kendele biso ba osenga biso to koma toto tanga na ko na ko kendete baninga bakendaki basali bango bateste bazui tant bazongi baobetoli solo babinga bazui nga batsenga na sala ka dicté basenga na sanga na sala lecture tant on a sali bangage ngai donc des ana bandimi ngai moto moralement ngana tanga te soki na tangaki belinga pedalinga ki na kende balinga ki bazwanga mutu sa kufi moralement. Batu misu ba kufi moralement kaka te ya di mais ba kufi financièrement. Donc ça dit domaine ya mbongo ata sali commerce ndenge nini, ata bundi ndenge nini na vie, ata sali ba faire o batu nyonso bazo sala ateki oya ko ekozala nango po asala business songolo mais esimba kate moto na mutu na ye financièrement sa kufa. Ngam na zaina facilité osombe lamba na lata, ngam na zaina facilité ofuta ndako mukolo moko te babimisanga na ndako pona zangi kumbonga ofuta loyer mais lelo na komi penda na niveau kolo lupango fa imilienga lelo na komi na niveau penda pona lia fona zela batu ba pesa ngai kaka oyo financièrement bozo mona zo vivre mais na domaine ya finance et ça kufa bazo mono muto zo tambola mais il y a un domaine moko yo moko zo comprendre ngasi baloba na ngai nde naza boye naza mwasi menotika la osimba mwana te selon la médecine nde bayebisanga ba voix oyo permetaka mwana mwasa bota makambo nyonso e permetaka mwana mwasa bota pananga ezate ba mona nga na forme lokola ya mwana mobali donc basala nga boye baloba na nga boye donc na mutu na yo tia déjà nga na obota te eso kufa na domaine na obota. Na domaine na musala mutu musu tellement luki musala trop ba refi bazo ezo simba te na kata mutu na isa comprendre que ngata na luki musala na zwaka te na domaine na makama musala sa kufa et loko nyonso sa nango posa oyo luka na ndenge nyonso zwate olemba yeba ke so kufa na domaine wa
Donc tu n'existes pas, tu n'existes plus. Tu n'existes plus dans le domaine wana. Il y a les kambo oyo luka kana vio luka ozwangote et puis otika ozwa décision lobi non na osala souté. Mais oyebi que ça qui pour l'intérêt à vie na yo pe pour la gloire de Dieu. Pendant que soit décision wana olobi non na moni oluka souté parce que na luki trop na moni zo simba te na tiki sokufa. Et sokufa na domaine wana. Or mort nyonso o eza lié na ba domaine moko songolo et yaka na source moko centre o bato bengi cœur. Tango ifani na cœur alebo masko nzoto oyo du coup okufi physiquement o banene ko kufa financièrement o kufi matériellement o kufi moralement et du coup o ko kufa physiquement. Batu nyonso bana cimetière bakufa te po babela ka maladie mo songolo. Non, parce que babela maladie moko morale et comme il liwa na kati ya mitu na bango et puis ebimisi liwa wana na nzoto. Mutazo ko akolia te pourquoi? Parce qu'il a un problème. Liwa. Et pas itozo tanga ya edi, il y avait aussi la mort et frappa qui na famille moko. Bien aimé famille oyo wapi. Liwa et betaki, c'était une famille chrétienne. Papa ezaki famille ba païen te. Ezaki famille ba païen te. Yango na oto yebi sabino dernièrement, je crois c'était le lundi. Évangile ya côté ya yokolobake yaka na kata Yesu Masia Nazareth nyonso za facile. Soko yambi Yesu Masia nyonso ekomelo facile. Ezaki évangile ya lokuta. Bien aimé, kokoma chrétien c'est facile, c'est très facile. Olimo yamba Yesu Masia luka mo continue obix nandimi olimi kotika mabe nandimi kotika mabe. Kaka ndongo solo ba de tout ton cœur. Na décider na me décider na tika mabe. Nandimi na yamba Christ comme Seigneur et Sauveur. Du coup okomi mwana nzambe. Loba kolo Yesu. Na salaki mabe nandimi ko yamba na fongoli motema nanga. Tu deviens un vrai chrétien à ce moment-là. Mais c'est pas ça le problème. Le problème est comme sikoyo vivre sikoyo vie chrétienne. Or la vie chrétienne c'est une vie de combat. Et ça le quoi mutaouzi Jérusalem azo kene Jéricho. Okuta na ba brigand na nzela. Et puis ba brigand sokuta na bango na nzela. Bako beta bako bundisa yo soko za makasi te bako kwesa yo tina se etango kwea na se o mona pe sacrificateur aleki yo olobi oh vie chrétienne ngo zakaboy sacrificateur penda motumimbeka lekinga. C'est ça la vie chrétienne. Otali penza levite azoya olobi ah levite ko sunganga frapper en demi mort. Otali penza levite asali nini aleki. Mais atabango ba oleka kombo oyo ndimela comme oyo comme référence olobi naza chrétien donc naza référence à Christ donc pour na Yesu Masia ndenga na komi chrétien et yetango ya koleka aokita même likolo mpunda na ye po ye moko azwa soin na yo po ozali ya ye. Que personne ne vous trompe l'église que vie chrétienne est une vie à facilité. Vie chrétienne c'est une vie de combat. Tous ces gens là au balinga Christ était tamba mono komo tambula na obanga nzambe bitumbande bandi ba oya obundiso yango mono zaki no bien apparemment s'il vous plaît apparemment ozala ki bien tant no yambaki Christ était tant no comme ko tambola na obanga nzambe te mais mukolo zo décision ko tika mabe okomi komi lo ah mais tant na zaki no na mabe mais viva no simbati mais ndini siko na yip pas Yesu mais na mona vie ngo mo compliqué na zaki na facilité mais na komi na difficulté. C'est une vie de combat. Et ça biloko ozwaki mais ute pa nzambe te loko yekoluka biloko nzambe biloko nzambe po zwango il faut zala kufukama ozala kogunzama obe ozala yakola mais ya satan ko zwango ya telema po zwango na tena mesa po attirer il se déguise en ange de lumière pour attirer mais notre Dieu il n'avait ni beauté ni éclat pour attirer po zwa oya yefo gunzama pendant ko linga ko kita te okozwelo ko pa ina nzambe te. Famille et ça qui n'a problème yedi. Famille oyo bakufeli mwana mobali batanga ndeko mobali musute pona bango. Des sœurs na frère na bango moko. Mais na oka mona Bible lobela tata na yete na mama na bango te. Na tuna bazala ba orphelin obezala ndenge nini. Otanga déjà papa Lazare. Otanga bango.
Même si on comment côté on a banda bando tanga Bible na monate maman ya Lazare, maman ya Marthe, maman ya Marie. Na monika ka Lazare na ba sœur na yemi mibale. Mais ba parents baza wapi? Pourquoi ba considérer ba on ko ba orphelin. Pour ba parents bazate. Yo ngo bakisela ba parents. Bible dit ko bakisate ko longola te. Si ko ba no basanga ba parents to considérer bango apparemment lokola ba orphelin. Bazape ba chrétien. Mais Yesu Masia s'est pointé dans la famille par Blanchard. Le père des orphelins. Azaki na bango. Asolora na bango, vivara na bango. Mais à un moment donné, aye ko réaliser lo moko. Bano bazui grâce. Ngana kenda pa na bango. Mais bana ko ndimate. Okobe la moi de la grâce. Mais soki osana ko ndimate. Oko vivre grâce wana te. Tozo kendo si sa moi de la grâce. Siko yo nem tona ko ndimate, mate ya oyo lelo e matsa ko ndimana yo yaya. Parce que ko lekela yo likolo boy. Baso fanda na ye, mais à comprendre que bateau na foi na bomi bazo ndimate. Jésus-Christ de Nazareth a se retiré. Na ba disciple à quel côté moussous. Bible lobi tango akei. Du coup ndeko na bango Lazare atikali akomi malade. Balobi ten biso to ana mutu moko. Oya zana biso le père des orphelins. Tous ceux qu'on a formé orphelins. Oya zana biso neto obelisa to seng intervention na. Batindi message. À cette époque téléphone les alagité. So Yesu Masia yaki lelo angatango na bajipa bien. Ataba sala nzamba solo obana bajipa talo bako opia. Pour aluka même mpunda oba fandela nanu te. C'est-à-dire mutuka ya chassis. Oza na sachet. Vous comprenez papa Jean? Aboya ki mpunda moko Jean makeze sa matela ya zanzamba matana mpunda oyo matela te. Donc so Yesu azaki lelo. Bebanga ba lukele penda jeep na frima. O non ba mata te. Pierre penda katile ba sachet ye moko. Siko Christ akei ba ilandisi maloba téléphone ezate. Message qui est une lettre j'espère parce que Bible zolo même dans l'Ancien Testament pour Élisée abiki sa muto ya lèpre ba komela ki muganda. Donc ce qui veut dire ba komaki Christ message ye nin afongoli lettre atangi nin Lazare olinga mingi aza malade. Soko oya rapidement ya kubiki sa ye parce que toi kana yo. Message komi ba ye koli ba yoki Yesu Masia. Nenga tangi lettre message nenga zui. Yoka réponse na ye. Maladie à Lazare. Et ça l'était pas me mettre dans liwa. Mais ça pour na kembo na nzambe salani. Et monisa. Ba ye koli balobi to kende Lazare akokufa alobi te. Lazare akokufa te. Maladie na eza pour na kembo na nzambe. Mais après certain temps ba zui message mususu. Lazare salini. Akufi. Yesu akosi. Akosi. Malobaki akufa tete. Seconde ni akufi. Lazare akufi. Tant Lazare akufi, Bible lobi ba yekoli bazaika na posa ba kende. Po muto lingaka mi et puis ba yebise Yesu Lazare o lingaka mingi azama malade. Déjà bolingo za na kati. Mais ce qui est étonnant ba yebise atikali ne lisu na mboka. Yangona batu église bana nanga ba cap ba Pablo Blanchard ba ya edibino nyonso bana nyonso bozalaka tout autour de musala nzambe. Il faut être très prudent. Et bela batu basala pene pene basala nzambe viva gloire nzambe te. Je vous le dis hein. Surtout ba genre na biso oyo to liaka na biso na batu. Ozolia ngape pona l'action que non na aka na nzala te mais pona l'action na lingaka yo to lia ta ensemble na ko ya na tshelo boko pa yo zolia to lié et père to seki to laisser ça ma vie. Il y a personne wazali kola muninga na mukili o. Soki yo za na posa na nganga pe na za na posa na yo. Donc ça dit ngana yo égalité ça. So le kinga na domaine songolo ngape na lekio na domaine pakala. C'est-à-dire yo le kinga ngape côté musu na lekio donc ngano to sali nini to kokani. Ngano yo ko luka yo maçon yo pe maso oyo luka ngapo ozwambo mbong. Donc ça dit biso nous sosana ba besoin. Est-ce que vous comprenez?
bayekoli ba comprendre Yesu te mutakufi Christ atikali na ye en d'autres termes ba kokipe kotonga yo mais ye aloba linga Lazare mingi mais Lazare pendant aloba ka odaye te Lazare sa nini adaye il fallait que ta ko kundaye alors que ça bolingo quand même a participé à présenter ba condoléances mais na ba condoléances ezate donc afandi na ye et puis 4 jours yango to komi déjà mais mutaboya sa ndenge ni na mukili soko luki ozala malamu tina suka e osimba te moto aza malamu tina suka ezaka Jésus-Christ de Nazareth yango moni aoyebisa bato alobi vous êtes comme des brebis au milieu des loups. Sois humble comme la colombe, mais prudent comme le serpent. Or, serpent, azanya mamabe na kasa Bible. Le serpent symbolise le diable. Mais nzamba lobi tamusu super zala lokola Satana. Nandenge ni kola tamasekete. Les campés sont monyon clair te loba na boyi. Ah, na yope mwana nzambe te na boyi. Yo mwana nzambe penza ko sunga mutete, batu musuba sunga batu na ba désordre ba kota be ba prison. Aye lokola mutu nazange sika kolala mawe boboto bondeko olali se na ndaku ka ono olali na ndaku wana akrelo makam yango so omoni loko za conviction te ko sala te. C'est ça qui était l'image de Jésus-Christ. Comment mutakolo balinga kayo frère lokwa mais ozobela yete okufi atikali wana bakundi ayete o réaliser comment non bolingwane za ki assembla oko qualifier non Yesu masia za nzambe te Marsa kokolo bango lobi jamais ngana fana ne so bia nzambe na kondima te. Combien de personnes ba kufela pour passer à Kenate mais mutapengwa bazana ba église. Donc ti akufela ba kena otala eta sali nini apengwa. Mais ça makamzo nzamba bi kende so nzamba bi ko kende te so muta opengwa na yena ndenge na ye asala nini apengwa. Mais toi na posa ba tu ba pengwa te. So komo lukoza la malamu koleka papa oya okufa zala na komiki tsa lokola colombe. Mais elle a pu prendre le col à serpent. Dans le groupe Les Bons Samaritains, tout ça la pièce moro kala. Pièce wana qui toko makas. Et concernant qui ba orphelin, moi na moko ayeko mona biso. Ayeko kuta nanga ya mwasi. Aye papa naza orpheline. Moi ba jeune fille kaka ba koli mwasi ka donc à cause on a 17 ans 18 ans. Ah ndenge ni to solo line na yambiye na église mais jour à répétition na expliquer batu okile mawa tanga zo expliquer vie na ye mawa to sainsi bambo to pambolier akomi ko yaka de temps autres on a répété to ya poto baka evolution to sunga atanga pété ndeko moko mwana mutu moko mbonga mukilio ya moko zaki na kombo makasi na mukilio na domaine politique a 5 biso mwana wana mwana na ya sengi biso na bité bo pesa nga mwana ngona kwa ko boko lena côté classe tout ça makamunyoso ya na kenati na ndako na ketika mwana to sambela na pesi mwana conseil mwana tikala na ndako wana ba côté classe ba zo fana millier ba garde bazawana ba soldat pendant FARDC bazali banda lopango wana donc mwana wana basango komo ya o azaka impoli o afinga na ba soldat afinga ka mono yaki lokola meme akomo finge bani ndenge ni et di kumu kolomusu ba benga biso na ba treto balobi mwana bopesa biso a créer des gars akota na ndako bato auti poto ba ye ayibi seneti ya diamant ayibi seneti ya diamant so mona na te siko yo bobota bondeko de la fois ba benga na 6 heures toke kuna lokola baza bato ya famille politique ba yebanaki ba bengi ba téléphone ba frontière nyonso mona moko boya bima te recherche bakangya na bichi ngobila tomba zue alobi ezali na place songolo a expliquer place ezalaki erona kuluna nano renyete bakei kuna kokomba komi Alexandre ao et comme il guerre ya ba policier na ba kuluna ba bima e belenzo mo sa ba kuluna mamna solo baba ya Isabelle ba maman aussi ba yebi yango ba yebi yango ba na groupe Les Bons Samaritains ba yebi. Donc c'est-à-dire dans la vie si tu sens que je peux aider mais si tu le sens pas comme ça la plaisir te ba mona nga penda mwana nzambe na sungi mutu te ya okoka ngama isana batu musuba na ba prison ba innocent
Nangolesa na service moko ya la police spéciaux. Babenga ngo dinik. Soko zo le komuni mutakwe wana. Komeka osimba te. Mutakufi wana komeka kosimba te. Soko kosanika kosimbi. Soki dinike ye. Basali test na ba prince. Ba monike za yo mto simba ki. D'office atoya ki po sunga. Mutazo kwe yo simba. Soka kufa ki. Soka ba moni ba prince na yo. Dinike yo kangao. La police wana ekena okanga batu na corbière. Comprendre l'esprit. Donc la police yo ya boena corbière na sima. Na esprit nini? So chete ti basali nini? Ba bombi yo bacho na corbière. Tuna batu bakena Angola ba oyebisa yo. Eza service o batu babanga na Angola. Don Angola mutako bosala accident amuta kufi, mutako simba te. Oko simba te faut la ti dinike roya. Bien aimé, Bible lobi o nyo ça fruit à conviction te. Eza péché. Oyo nyonso ya fruit ya conviction te eza péché. Basali na nzai musupo na kosunga batu. Na sunga mwana mwasi kangie na bilamba o violenga. Ah, ngamna ngana sunga e. Ozole kona moni conviction kosunga te lekana. Batonga yo na sima na ye pe pasteur lekani lekana yaya. Soko senti na mutema te ko sala te. Ko sala te. Okali solota ba jeune fille ko ta ko le. Ba hotel emisi edenga ye tana nzela kakabu. Frère edenga yiko ah nino naza mbonga transporter opesika mbonga transport kangelo bo o ezambongo muke o kama kamwana te o mo muke ndinga no kabila o bakiselanga mbongo o mo basulo mboni o bakiselanga o batu be bazanga na bango loko sala na Congo tellement misala ezalaka te mutasolo ke loka kotala ngomoni me ba TV oyo CD no bateka 7000 francs congolais 700 francs ba CD awa kaka tala libando omona filme o bateka 700 francs mais le quoi batie na TV na lieu public mutu mo bana telema ina bateka CD on a 700 akosoma 700 kitala na ndako mais na ndako le quoi ba kondo chama kelele ba senga pesa mbongo mungu abandini na tala kana coin sikolo kwa ba luka isika ko tala ba osala nita okendete so pesa ngate okendete bakisa mbongo nanga okomi mayele o batu ba konsani ba ko poussa batu bazange loko tala na Congo batu bazange loko tala so che tembe bisaka TV na balabala chano kata antenne aya pamba batu ba otendo batu ba otonda po ana musala tasa ne loko osala te ya mwana frère église ke bana makambo telema na ba TV na nzela ke ba makambo wana sama kama mwana nzambe te soki loko osala ezate ya sambela ta ko sambela kende osala ta prière nzambe sunganga na bima na vie ya passe mais ko telema osa TV te ata film ya jagisa ngotala kala so munyoka yoga mukolo yoga awobeta ye oh tato lokola tondo boya bato andengo na tika biso totala yo so tala kende mais azaka wana bato so banga akokoya te nga film on tala ngo boye oh. Donc interprète ya film oyo ye moko tazo yoka te. Est-ce que l'église doit comprendre? Il y a une récitation sur le lobata to leba na mke olobi récitation le kwa nze mo bino makambo lobité. Les corbeaux et les reines, maître corbeau c'est un arbre prêché. Tant comme corbeau ils ont une maître corbeau c'est. Tant on solo bango yeba kina yo te. Ko wanga na te papa ndima olobango mo yeba te laksani. Est-ce que na kosi? Oye bango na kimu kolo. Oye bango lo kwa nze mo lobozo yeba te. Yesu Masiya à Nazareth. Atikali 3 jours Lazare sakufi. Natango kalape mo yeba ke tana morgue et ça te. Buka leo lamba lelo akufi lelo ebokundi bakundi premier jour rien deuxième jour rien troisième jour rien quatrième jour bataka grand prêtre azoya aoya Martha moniye alobi na so zalaki baloba français moko makasi. Je crois que si tu uses c'est ça papa a dit. Soki ozalaki, mais le notre frère a koufi te. Toke papa, tanga to. Verset 39. Oui. Jésus lui dit. Yesu ayebisi. Ôtez la pierre. Bolongo la libanga. Marthe, la sœur du mort, lui dit. Marthe, ndeko mo wei
azoloba. Seigneur, ils sont déjà... Kolo azobimisa déjà solo. Car il y a 4 jours qu'il est là. Poete mikolo mine yango azana samabele. 4 jours na tombeau, 4 jours na sépulcre, 4 jours na samabele. Lazare kufi. Oh, n'arrivé à Jésus, Marthe azoloba, soki ozalaki melende kona biso kufite. Marie de son tour, aye alobi soko ozalaki melende kona biso kufite. Bafana na Yesu, me wapi kondima? Oyak église, ozobeta tolo ane ya Rehoboth, ozobeta tolo, ozoloba oh mois de la grâce, na okanga nzambe na ba mois nyonso, oui c'est bien. Mais est-ce que tu as la foi? Est-ce que ozondima? Marie na Marthe bafanda na Jésus. Alia na ndako na bango balambela ye, asala ba partage biblique na bango. Mais la Bible dit ce jour-là, tant on passe ye, babosani. Babosani. Yoka yaya. Nazo yebisa oso konta na bande kwa famille. Mukolo musuba oyebisa Yesu baloba. 4 jours, c'est fini pour notre vie na ye. Ndeko na biso onde to monde la kaye, aotika la jamais comme on a gloire en Nzambe. Combien de personnes lelo baratali pamboli parce que moto propre yanda kuna ye, aloba mabepo na ye et muto akanisa ka sale malam. Azwa décision atika lobi oh so ikutu ndeko ne mo ye bisinga bon siko no tuna suba tumusu pona ni ya dit Lazare muto opé sa réponse et ça qui mutu mususu te c'était sa propre sœur. Elle a vu Jésus qui Nazareth mais azoloba Yesu masabi bolongo la libanga et loko yoko sali sakaka obéissance longo la ka libanga. Écoutez oni fula bato ezalaki wana senga tali sungi ya yabo sali sangana longo la libanga. Ozo sambela otika la ndengwana ma soeur otika la ndengwana mon frère pendant que oyeba te que kondima ezali ko simba eloko nano monite kondima ezali ko koma esika onano komi te yana batu mususu nano kenda Europe te mais sotali makambu na ye oya viva lokwa mutu azana étranger ana ba discipline ya mutu azana étranger siko mutu wana so comme un étranger est-ce que batu ba monde différent ata biloko mike ko yeba te mais akosala déjà lokwa na ba notion préliminaire moi ba notion à savoir vivre ba boka chasser na nzela te ba sala ka boyete ba notion wana e fanda katina yi. C'est ça qu'on appelle la foi. Kondimeza force ya chrétien. Prière à moulaï et sunga biso to attend ya ko solona nzam mais esimi mutema nzam to pa pesa biso biyano mais le samba kondima ya onde pesa biyano et quand ça le samba seconde na katsa moto dit Seigneur sauve-moi, j'ai la foi. Olobinga na osa la sauver di kunza masali nini a sauver parce que il est le chef et le consommateur de la foi. So ka le foi na yo asali posa motema na yo bafana na foi ezate 5e mois okende totika na mercredi moko. Et la Bible dit Yesu abi longola libanga ba komi na réponse mususu. Il sent des gens. Christ n'a pas demandé s'il le sent ou pas. Il n'a pas demandé il a fait combien de jours parce que moi en mettre il y a chiffre. Asana posa ko tuna au chiffre te. Asa poli. Donc à d'autres termes, la sœur voulait dire Yesu Masia olobende to ende na cimetière pour ça ni to zonga po yesa pola. Si ba yebisa batu na kata famille na mino yeso pola. Si ba yebisa batu ke yo so pola na domaine moko bonazo yebisa et so pola alors muta ko pola te soki na kufi te ya on lobi financièrement si ba yebisa batu yo so kufa et loko na itekela nanyo yo on yaza na mbon ye kote makamambo sa kufa. Il sent déjà azobimisa déjà solo donc on est loko te non zo mone wana ndeka mukiloba wana loko donc ça dit so kufa kaka bandeko naye bene na rappeler yo même nga pasteur na yo na kolingo koleka Yesu Masia te. Même si je te dis ma fille ma soeur papa maman je vous aime mais non tika kolinga bino le quoi Yesu Masia linga bino te. Mais la Bible dit Yesu Masia oya linga biso ya mukileza
Tant bande ko résister. Il sent déjà. Ça fait 4 jours qu'il est là. Vas-y papa, il dit. Verset 40, Jésus lui dit, Yesu Masia yebisi. ne t'ai-je pas dit Na yebisa ki binote. que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu? Yo Mart, nga na yebisa ote pendant tant na fanda na bino na ndako na bino. Que soko ndimi omona kembo na nzam. Est-ce que na lobato na lobate? C'est une question. Ne t'ai-je pas dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu? Na loba qui dit que si tu pries, prière, il faut la casse na prière. La vie de prière, c'est une vie très très importante dans la vie chrétienne. Parce que ils ont permettre à solo la nzam. Or ba posa na biso poto soa et c'est ngetoye bisango nzam. Donc c'est une vie très très importante. La vie de prière pour un chrétien. Au cours de 3 heures du temps, au cours de 1 heure du temps de prière, pour oumer la présence nzam. O yoka nzambe o yebisa pe nzam. Mais yangwana ka sukite. Yangwa tunie na yebisa ki oteke soko ndini. Pour Martha kwa ekoloba Yesu totina ki message eza requête. Eza requête. To yebisio Yesu Masia so zaki présent. To kwa ko fuko matoto moli maboko Seigneur sunga biso frère na biso azama malade. Eza requête. Loko zaki musika to sana facilité ko tendre ta na lettre neto komaki to sala ki requête demande na biso. To sengaki. Mais Yesu Masia ngabisa eza problème o sengaka te. Mais zali kamu yako ndima. Yango rappela bi na yebisa ki yo te ke soko ndime ko mona kembo na nzam. Na rappele yo non zana batu si ba yebisa ka batu. Ti na monde ténèbres si ba signa, si ba clôtura, si ba kanga ba boucler déjà, ba bundiki sa ba sangisa ba penser ba loba ke pona ye na domaine moko to mosusu wana esi asala nini akufa. Asuka na akufa te masali nini apola. C'était sa propre sœur. Yango Bible bi mutaoza na ennemi kaka mutalibota na ye. Mutaoza na ennemi kaka mutalibota na ye. Niamo aliaka madesu azaka na kati ya madesu. Ba mikolo balobango. Tofanda na bato eba ni bilongo meto eba ni mitema te. Lazara so pola. Mais mutu aye o asili sa solo ko pola. O asili saka liwa apesa ka ngo bomoy. Aye mais balingi apesa bomoy te. Balobi il sent déjà. Yo sana no rappelanga ka passe. Yo sana no rappelanga ka problème na zanango. Yo sana no rappelanga ka ngo ngana za. Mais il y a un Dieu qui a une situation. Mais il est venu, pourquoi toi tu dis qu'il y a un pola? C'est ça qui n'est pas que Lazare, ça très prudent dans la sœur. Ce qui est sur ma sœur, c'est que histoire de Sila. Ce qui est sur ma sœur, et après Yesu Masia, parce que pour nos sœurs, histoire de Zateso Koufa. Toke papa dit. Ils ôtèrent donc la pierre. Et Jésus leva les yeux en haut et dit, Père, je te rends grâce de ce que tu m'as exaucé. Action de grâce. Nasali parenthèse. Yaya, kopesa action de grâce c'est soli kamwe salami. Comment na esprit à Christ. Papa lingo bala na obalite mo pesi déjà action de grâce. Osana poso koma na no komi to pesi déjà action de grâce. Christ a dit Père, je te rends grâce de ce que tu m'as exaucé. Au pesinga eyano. De ce que tu m'as exaucé. Est-ce que Lazare ça c'est quoi? Est-ce que Lazare ça bimina kunda? Bongo panya lobi kolo na pesi yo action de grâce pour aussi oyanoli nga. C'est lui qui est le consommateur de la foi. Foi est zandeye. Donc en limine en forme ya moto que nzambe déjà ça nini ayanoli. Toke. Pour moi, je savais que tu m'exauces toujours. Bonanga na yebi ete oyanola nga tango nyonso oyanola kangai na yebi yango. Mais je parlais à cause de la foule qui m'entoure. Kasi na lobby na tina na ebele ya batu oyo bazolanda ngai oyo bazanzinga nanga. Bien aimé, écoutez, il y a certaines choses nzambe fois salela yo seulement te po yo mtozo sengo zwa yango mais pona bato baza pene na yo bato balobaka so pola bato balobaka so sila bato balobaka ozanga bamona ke liboso na bango ozanga mais liboso na nzambe ozanga te nana so ndima makamna so ebisa ye
naloyi makamusu nzambe va salela yo po bato batongaka yo bato bayinaka yo bato basalelako bareunion bato bapeso bakombo pola okobota te okobala te okosala te okosepela te mpo na mpe bango bayeba koza na nzambe ya solo oyo azondima malobo esimba motema na yo moto akondima makambo esala baefe na vi na yo nazoyebiso bato nyonso oyo wana basekaka yo makambo so okosambelaka te mpo yo mona gloire ya nzambe me mpo bato baza penepene no bayeba ke nzambe asefse nzambe de la foi azalaka nzambe na yo oyo azondima nzambe na nga azala nzambe na yo apesa yo afongola ata so pola alongolaka sola kopola alongolaka elamba ya soni. Oh. Un élément très important ba chrétien mi ba revaka na yebi oyo yanolaka ngai mais lelo à cause ya foule wana oyo basangana na kwe foule wana oyo basangana na réunion famille il faut bayeba ke kopola na yo eza ya yo te eza na nzambe moko ata bango bakimi yo ata bango babwaki yo po bamoni so poli ozobimisa solo mais nazoloba le Dieu de la Bible akotika yo te yaya akolongolo ne tawana yao nazoloba mwasi moko na bandi na yo yaya ozobota te babengi yo sola kopola oza ekomba libota na bino bekomba baza yaya nazoyebisa yo na komba Yesu Masiya ya Nazareth nalobi yaya tout autour na yo wana langage na bango ko changer nazo déclarer na pona yo moko te nazo déclarer pona bato bachola kayo nazo déclarer pona bato baseka kayo baloba no sa ne loko te okosala pe loko te na vie yango yo na famille okosala biso nini yo ndumba ya pamba oyo yo loko pamba oyo tika biso tolanda leki na yo leki no oya koloba yango tokosala yo sa ne loko te musala te eloko te nazoloba pona bato wana bisika nyonso baza de près ou de loin bamona grâce à Nzambe eza compagnie na kondima et puis si oposa motema na yo à cause de la foule oyo ezoko entouré makambo susu yaya yoka na biso so bato baobundiso te okosala ba grande chose te moyembi akutana na ba problème soka azoyemba aoyemba na motema aoyembe loko eza na kati ya motema na ye so akutana bitumba te aobeta lisolo ya moninga nzemba mutu mosusu mais ayebi source ya nzemba wana te source inspiration ezalaka place makambo nyonso efandaka que personne ne vous trompe. J'ai pris le temps ya kofanda période moko na ser lormo na kati ya salon na ye tofanda zo relate ngai makambo ya vite ya kala wana te azo relate ngai bitumba tango album ebimi oracle na yoka album elle a chanté ce qu'elle a vécu basangani lokola moto moko baiswa bayokani po basalanga mabe. Nous sommes de ceux qui croient à la mort et à la résurrection de Jésus-Christ. Donc il a présenté que biso tondimela liwa pe lycée kwa Yesu Masiya. Pourquoi? Pour bato ba bundise ba yeba. Il faut na vie bato ko bundiso bazala. So bazate okola pe na prière te. Okola pe te na vie ba makasi na kata vie chrétienne. Po okola faut kuta na bitumba. Yona so ba bitumba ona bato bazo bundisa yo. Bato wana nyonso à cause na bango nde yo kozwa biyano epai na Nzambe parce que Christ alobi lewi na yebi oyo yanolaka nga mais eyano ya lelo deva tomba laza ezala na cause ya foule bilo musufa muta yanolo po bato balobaki non baloba esalamela yo ndenge wana ozoleka na bazokamwa jour yango wana ya eloba CFC musique mokolo lipamboli na yo bakobatama bango na makolo yo zoleka bien ozoleka carrosse bango bazolo bamuta makolo o biso to mona kipamba ya komoleka biso tozobanga kochela ye loboko ya yesalama eko salama ndenge mama Lora loba eko salama à cause ya foule yangona na osenga nde na bisaka yo bakoma ebele ba mata susu nombre bakoma penza vrai foule pourtant on tamba ko tombola yo minoko na bango sala nini ekangama
ya dit pamboli à cause à foule. Yes. Ya yanzamba pambolo po bato wana batonga kayo. O baloba ko zo musala te, o ko bala te, o ko voyager te, vie chrétienne ko simba te, o ato simba bana te, atabaza ba bokilo, atabaza ba nani, basangana, ba ko vivre bilaka na nzambe à cause de la foule. Papa, oko seka na te ya konzambo asekisaka. Nzambo a changé la vie chrétienne à bato. Obano sambela muke à cause ya foule comme sambela makasi. Yango remarqué après maté ya ol. Comme kame ko matayo. Diable a otombo la bato. So ba matio sepela. So ki nombre matio sepela. Ah, na ya mami pe lisuwa comme lo bananga boy. Oh, ba te ya kibiso. Ba koma ebele. Ba koma ebele. Maloba na bangwe ko sisa kondima na ngai te. Et aussi ça qu'on dit matin. Alobi à cause de la foule. Mais je parle à cause de la foule qui m'entoure. Afin qu'il croit que c'est toi qui m'as envoyé. Ngana déclaré avant yo na lobi na tina ya bato nyonso oba lekaka batongaka oba zakana kuna batongaka bayeba ke nzambe mutatindanga yango na zolo ba lelo résurrection na yo et salama ngana ndimi résurrection ya fina résurrection finance résurrection bana nyonso ekufa na yebisaki yo atokufa moralement lelozo sekwa atokufa matériellement lelozo sekwa atokufa na domaine nini lelozo sekwa erreur zo salo zo comprendre comme na zolo bate soko zo ndima to tika la ndengwana na ina rappelo que lelo to za le 21 na zo mona déjà on a chiffre 3 zo bima chiffre 3 za résurrection 2 plus 1 est égal à 3 ndenge to za le 21 lelo chiffre 3 et sekwa sanyo sekufa. Oya zondi me salama. Natea kabato kondima. Natea kabato ta komi na suka. Azo sedete elike zali. Mamese rabita na koma na suka oyaka. Koloko tango pezinga loboko na simba. Elike imati lisusu. À cause de la foule, en fait qu'ils sachent que c'est toi qui m'as envoyé. Yonde mutotindanga. Na ye na ngambu na yo na longwe na ngambu na ngana lobi po batu ba yeba ke nga de la foi Yesu masia mutatindanga yango na lobi lelo à cause ya foule nzamba la kisake ye mutatinda de la foi Yesu masia alla kisanga alla kisabanguna na yo alla kisabato balabala na bino ke lo sambo yaka pa de la foi na nzela na yo kuta na Yesu masia Nazareth nzamba solo ezalaka ya pamba te. Loba bien à cause de la foule. Poba yeba ke oyaka losambo pamba te. Poba yeba ke oyaka losambo ya pamba te. Okozwe ya no po batu wana batonga ko wana. Okozwe ya no pe pona bango. Ezama kamsunza mba osali lopo kanga minoka banguna na yo. Batali pene baloba aobota te bakota bonganga basala biloko nyonso ba comprendre te ba moni soye bandi ndenge zo banda wana Bible lobi so bandi musala comme ça tina na suka Jésus Christ Seigneur ozo musala ya bien ozo na vie ya bien na lobi nzambe na ngasa nzambe na yo na solo ba akosa bato balobo suka ba mona ke nzamba de la foi nzambe na yo ba mona Jésus Christ Nazareth za Seigneur peut sauveur ya vie na yo. Nana zondima wapi moto kondima papa kondime salamela yo mama ya kondime salamela yo frère kondime salamela yo ma sœur kondime salamela yo soki Maria Yeshua mais yo à cause de foule oko Yeshua te beta tolo bia lobana sa moto kondima mona ngomba te amona kasima ya ngomba à cause de foule. Il a dit aujourd'hui ya no pona batu. Yes, amen. Yango yaso linga bala osambongo wapi? Boyebi poste na ngata. Boyebi pendenga na bima ngata. Yes. Bino tokuta na kato osolola. Makamnyo sama kamba omoni sana miso abatu te. Discrétion so ezate ozala passe. Po pira zalaka te. Pire zana pire na ye. Pire pas na pire na ye. Pire on a pas na pire na ye. Véritable pire c'est Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Tous à la bientôt sepela tous solo là. Mais ma kambo secret fina ngetali yo te.
naza pe censé te na ebisa ko na zula mbongo wapi na sala ka boye naza pe mutalolendo te mais ba komona kaka makambe osala nini ekoko kisama à cause de la foule na sepeli nango tama ya no langa pona banguna Yes. ya soka ya no pona banguna o sepeli no me po banguna bakanga munoko po ba comprendre ko za na nzambe ya solo alobi atindi Moïse mais azui mutema ya Pharaon salini Induction. po mukili mobima eyebaki aza véritable nzambe abanda makambo bana na Ancien Testament abanda okala abanda okana nouveauté makambo so esalamela yo pona banguna na yo omoni bato baseka ko tango ke prière mwana na uniforme biso to lata uniforme na classe na église te mais yo ça la violence oyebi nzambe avant so na famille doit assister classe te yo faut sélis makambo place mbongo eko ute tali yo te nzambo zo luka tangi saka nzambo zo luka bali saka nzambo zo luka tombolaka ndima kaka ndima ma fille yo singolo biso na ajo okende église nini lem so toloba amen ana 11 à quelle classe allez mutabo classe 4 études d'union sur ça posa na vie atteindre l'université ya mbongo okotanga Amen. l'or et l'argent appartient à Dieu. Okozwe ya no pona full. Yes. Oyebi ko senga pona yo moko Jires. Nzambe salanga bolamu. Mais nzambe pa otala banguna no baza Jires. Loba pe moko su nzambe salanga bolamu pona banguna nanga. Ba sentir ke naza ya yo. Yango lelo okozwe ya no pona batu nyonso o babundisa. Ya ona sepeli na ba o bosa na babundisa kayo. Na oyebite basangana base baba bamibundikisa. Bamibundikisa penza babakisa kotonga babakisa ko humilie yo mais à cause à foule wana ba oyeba kozana nzambe ya solo tokeya edi. Ayant dit cela, Tango alobi boy il cria d'une voix forte, agangi na mongongo makasi, Lazare, sors! Lazare, Lazare, Sors! agangi na mongongo Makasi. tout mouvement de Jésus-Christ de Nazareth très significatif. À quoi qu'on Lazare sort, Lazare osani. Aobima. Mais awasali ni. Agangi. Vous savez, même la délivrance, il y a un moment où on a délivrance. La doctrine, la Bible, vous savez, la boganga. Dans le cimetière, et c'est ce qu'il y a kimia, n'est-ce pas? Dans la maternité, n'est pas dans le cimetière, c'est ce qu'il y a kimia. C'est qu'on met dans la ganga na place où kimia fait ya gangi. C'est qu'on y a pexan ko ganga ndeni. Bartimée a ganga liboso yesu masi apekisa ye te. Batulu tika makelele mais yesu andima makelele wana. Doctrine msona bino sabo samela oganga ganga biso oganga. Pour mettre pour abimisa mtu na lilita sagi nini? Agangaki. Na mongongo makaz. Lazare sort. Donc on a déclaration. Tant on a déclaré, je déclare avec force. Parce que j'ai confiance à ce Dieu-là. Il y a un azo sakola nazo loba. Nenge Yesu masi aganga ki Lazare sort. Bible lobby a une précision. A lobby que les morts sortent. A lobby Lazare sort. Donc ça dit Matthieu tika la wana. Glody tika la wana. Wana comme nani? Oh mambweni zala wana. Ngana yepo na Lazare. Tant à côté dans le cimetière. A sauté ma mambweni. A sauté ma bibiani. A comme côté papa Matthieu a sauté. A kekuno papa lumwenu a sauté. A zole kaleka batu. Wana fulu wana ezalaki wana sina ebiso makambo. Bazotala balobi a comme côté ya Jackie. C'est que Roseku ya Jackie. Ata la cimetière ya Jackie a sauté. Atali finance ndeko wana bi oya zangate a sauté. Atali moral ndeko mususu eza ko beba mukolo le 21 asali ni a sauté. Le loza jour la résurrection. Toza le 21. 21 est composé de deux chiffres. Chiffre 2 chiffre 1. 2 plus 1 égale 3. Chiffre 3 chiffre la résurrection. Yesu masi alinga ressuscité loko mo ekufa na vya mutu. Ateza santé. Ateza mnini. Azolinga sekusa.
mais azana bato azo sauter na tongo lelo azotala bi azana kondima ta sauter atali wana kuna sana kondima ta sauter mais nazo déclarer Lazare moko aza awa yeba ko sauter te lelo atana domaine mbongo akufa akoseko lelo atana domaine santé maladie wana balobe ko bomayo atozona na biso na de la fois TV balobo suka ozo mukanda te ozo permis te ozo kimia te yaya sokozo ndima lelo sa Lazare lelo ko bima parce qu'il y aura une précision sur ton nom akangi Lazare sort. Wapi Lazare? Wapi Lazare? Wapi Lazare? Déplicide. Présence ya. Osana présence à mutase kusaka. Osana présence à mutase kusaka. Wana présence à mutase kusaka. Le lognon soit yozo c'est quoi? Akangi Lazare sort. Toke papa. Et les morts sortis. Père Lazare a salini. Abîmé. Toke papa. Le pied et le main liés des bandes. Maboko elingama. Namakolo. Et les visages enveloppés d'un linge. Père elongina yeba lingango elamba. Jésus leur dit. Yesu masi ayebisi de la foi. Lazare ça sekui. Lazare ça sekui. Lazare ça sekui. Lazare ça sekui. Yesu azo yebisa de la foi Lazare ça sekui. Omoni nezo sala melabango kotala muninga te sana kondima na yo. Lazare ça sekui. Monde à ténèbres bazo comprendre que maître ça gangi. Le maître de chiffres ça gangi. Ce qui m'a fait l'homme de chiffres ça gangi. Alobi Lazare sort. Ma bande linga abimi me babande linga ne longi na maboko tina makolo lamba ne longi. Lazare ko tambola te. Lazare ko tambola te. Nzamba tali de la foi. Alobi ya dit de la foi fongola Lazare tongwa lelo petika ya kende akota na destinée. Je déclare place yo subakanga yo fongwama et pas union so ba déclarer yo fongwama. Après la résurrection, tambola, kende, comment, simba, vivre gloire ensemble. Nazo sakola likolo na yo, nazo sakola likolo na lobi, et pas union so kufa, zonga na bomoy, na makamba mbongo zonga na bomoy, na makamba santé zonga na bomoy, na makamba mabota zonga na bomoy, na nyonso ayo zonga na bomoy. Et c'est là nazo déclarer au nom de Jésus de Nazareth. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Il a dit Lazare a sécoui. Il a trouvé grâce auprès du Seigneur. Yes. Église, alléluia. Amen. A trouvé grâce dans ces mois de la grâce. Toi qui as trouvé grâce, qui veut aussi te faire mourir. Yo ozwingolu nana zolinga lisusa bomayo nan Lazare sekui mais batu ba sepelité papa mutakufa sekui bo sepelité ya batu ebele ba sepela na liwana yo moni nongo kufa na makama mbongo ningo sala ko sala ba calcul zo ba tena ko ban ata mbongo na ko zwila ngo wapi maladie oyo penze ko sila situation oyo ko tikanga tant nzamba zo salela yo ezana batu baza contre ba opesa lipambo lino kombo ane mutakis ane le logo tezana ngo ya yete. Il y a ces gens là qui sont contre bana haine bana jalousie bana jalousie ya ireni nzambe asekusiye. Yoka siko landanga bien église nazo chité landanga ya nene muta sekui muta mutema malamu wale laki Lazare osani aosepela mais ça na batu ba sepelité omonika o mkenza mbasalela ko lem supposa bonne santé mais ça na batu bana posa bwa kelo mbasu baba kelo maladie ampese baba kelo maladie songolo osali bango pe loko te kaka ko vivre na ngai sala bino pasi na sala pe bino mabete na viva pe na mbonga mutu te na bunda na kana vina ngai moko mais boso bundisa nga na raison nini na sala bino mabeni ni poza la kaka ngai
na kati ya famille yango ezala kaka nga na sala nini soki na bandi kosala kata musala ya moke botelemi bosali ba réunion poka musala wana esila soki na songi na pasi bino bosepeli na ya kotika nani pona nini pasi na ngeza ke sengo na bino pona nini kozanga na ngeza la fête na bino ya pona nini bazo zelo ko ya kaka lelo lobi musika batimoni mabulu bazo zelo ko ya pona ba omoni aloba kenda ba prière ngozi tala kuna ndenga suki nana zo lukelo makambo passion toi qui as trouvé grâce auprès du Seigneur yoka siko suite Jean chapitre 12 verset 9 à 11 Jean chapitre 12 verset 9 à 11 Jean chapitre 12 verset 9 à 11 Yaya soki Yesu Masiya sekwisiyo ofane na meso olia Lazare après la résurrection bafandi et pas Simon le lépreux bafandi na mesa bazolia na Yesu mais batumité mais comme mabe la Bible dit ceci soko ndimeli Yesu lokwa mokonzi obix akoya kofanda kati na yo tuyembisa batu Christ akolia na yo ilongo mais salamela Lazare afani na table na Jésus Christ de Nazareth mais nzoka kuna batu bazolingele boule basepela ki na lisekwa te toke verset 9 une grande multitude de Juifs apprit que Jésus était à Béthanie yoka moi ebele ya ba Yuda ba yoki ke Yesu azaki na Béthanie et ils y vinrent non pas seulement à cause de lui yoka papa landu to sunga peuple nzambe banguna bakanga minoko si photo kitana sena mabele tozo lala toko lala po mwana moko yaka wa banguna bakanga minoko pongia sokata ya pamba te ba makolo bazobeta ya pamba te ba sacrifice ya pamba te mardi pongia malamu ezala lisusu te boko la muki otali ler nane kokito zongi so muke tant musuku to mono lekani bayoki Yesu azana Béthanie bakei kuna ya di bandela yoka abakei te pona Yesu yoka toke ya di bandela place et ils y vinrent non pas seulement à cause de lui bakei kakate bakomi kakate pona Yesu mais aussi pour voir Lazare qu'il avait ressuscité des morts. Kasi po batala pe Lazare oye asekusai kati na ba bakufi. Toi qui as trouvé grâce. À ce temps-là Lazare avait déjà trouvé grâce. Bande kone bazala oba crédit mais Yesu Masiya bi longola libanga. Libanga c'est l'incrédulité. Tant libanga longwe Lazare a eu grâce à sali nini asekui. Akena mesa avivre pe kembo batu baliana ba konzi. Ah tika ya soki baliana batu bakumisa ngana fana na kingandi watu wakokufa na mkili mais yo nzamba fandi so sika moko na ye ofana na mesa na nkolo o vivre gloire à Jésus-Christ de Nazareth ba fandi siko après retrouver grâce ba yeka kate pona Yesu me batala pe Lazare o eso salaki nini asekusaki papa watu beleta nzamba otombola ba yalo ko ba yeko rendre visite mais ba ya po ba ko zonso na passe ya ona ebisio ya o eza conviction te ko sala te mutu musoso bana salisa ye mais ko salisa wana ba yete po ba ko tala yo kaka mais ba ye po ba ko luka shit na yo ba ye ko luka po ba zongi so ne siko uta ba ye ko luka po ba boma oli susu asikufa ki financièrement akomi na mbongo tokende yo kanti loka ba yo simbongo pesi ok conviction c'est pas zimbongo na ba ke sale lango lokolo ezaki conviction tenda matiko lokolo yo kelinga ite opesi bango kende lokolo sali sentiment na yo batu ba ye ba ke yo sa na mbongo no pesi tika zamba tiki yo ali ba okekuna basali be kantation mbongo ekanga mate sali nini omoni susa mama mbebele o na nzela so moni mutu kopesa ye mbongo tete soki conviction motema ezokabela ta mutu wana mobola wana loba maloba Seigneur na opesi na kombo na yo Yesu Masiya Nazareth kolanisa ma loba no opesi mais si tu ne sens pas une conviction sala nini lekana so conviction za totala bamona ngapi na mbona pesi bango te okufa ozonga place outa Lazare ba ekotala Yesu te ba mona Lazare wasaki nini asekwaki nzoka boule na bango eza bataleka boete me ba barre lisusu c'est biblique ba bomé lisusu vas-y papa il dit. Verset 10, les principaux sacrificateurs délibérèrent de faire mourir aussi Lazare. Les principaux sacrificateurs sont des serviteurs de Dieu.
bozo kansande kona musunda otika mosala nzai musu mutema keto mwana zofonga manakati église yazo mwande mwana zofonga mane comme si mutema libanga biso sengona biso eza ceux qui sont autour de nous au fur et à mesure bazo mata ngape ya lokwa ndeti bo tombolanga ya lokwa bo tombola surtout bino ba chante na loba lelo ndenga wana na yebisa bino ngana bi bola la pamba église c'est une église de Jésus-Christ de Nazareth nyonso eko sala man église we ko simba et sala makaka na mutu azo banga nza et puis azana kondima na yi yes gasef balala chef c'est bolala mais ma mère c'est rosani aobima bokangelo na yebisi bino bo retenir église mbote na biso na salo parenthèse mo l'église faut ba histoire mwana moka zunga na ke sala na ke tela enzemo na tele maloba na nzemo na cause de la foi na ke na studio eloko mo matinga na mutema na lobi te na bisi frère wana ingénieur na bina ko sala maloba mo ya 10 minutes pour na fortifier ka bato mitema c'est lembi na pesa message à foi ali pasteur y a pas de problème el lundi ezaki lundi ote oto le kawana na koti na studio na lati casque na banda natali 11 na bite to na prière na kenda après na yasima après prière ça passe pour faire son ndako na se préparer na yasu église na poko alors na kende kaka na oya na ye koya na zo na nzela na bisi bakap na David na lobi na o senti faut na benga mwana moko ayemba ne ka nzemwa mama Laure Mbongo ngai na loba maloba pona yebi ko yemba te me na yebi ko loba nzama pesa ma kokia oyemba te na loba ya kokisa na bandiko luka mwana moko to zuete yemba sa ki wana o yemba ngabi bubu tike poadi boke benga mamester ba bengi mamester ayi David kutabi bisoto kene ngana mwasi nanga na bango to keiti na studio bango ba yena ba moto mi balé Fred David ki banza na mamester ba yena ba moto ba comme na studio bise yaya yema nzembo Laure habité papa na bana nzembo bona okota nzembo Laure Mbongo ya mama Laure tangwa bandi Yesu ndeko na bolingo za kanti populaire c'est ça tangwa bandi nzembo wana akoti na prière qui pour na yava banabi Seigneur na ligne message édifier cœur abat tangwa bandi yaya na katake na studio tant ekoki na simbi bobo mona ngoti na ba clip na salaka tellement mutu na mona musika na bi David zwa caméra makamba we babandela ngo des fois te cha caméra tanga banda ko yemba yoswa atiki ayemi nzema mama Lord akoti na makambo vina ye abandi ko loba les cris de son cœur et zo gang tangwa soloba tant ekoki na kena simbiye na betie boy na longole casque j'ai commencé à prier et ma fille pleurait à la mort. C'était pas elle était avec un esprit de Dieu. Nzembo wana tangu ye nabi ngana chema loba na ebisi bango nabi ekomi lokola ngainde na eko chema loba na nzembo mama Esther nabi d'accord na ye na ndako muteme yo simba te nabi ba David nzembo foto salango clip mobali na ye s'il vous plaît aux États-Unis baza bana jusqu'à aujourd'hui mobali na lobi oyembi me place moko akena mama musique oshita ki mabe posa un grand chanteur oshita ki mabe tout na tindi bango na ye di boke de boke corriger nzamba olo bananga ekotika la ndenge ayembela ki ngo ba corriger te ils ont 9 minutes ba yedi basale komi combien 6 minutes mais o ba yedi basala ki na kabela ngo yedi na bi o etika likaka yango na to continuer lobi to sala clip je vous assure église boa ba témoin soki bana baza pene nanga bazo tongwama et ça bazo salanga yi moi valeur. Il y a pas succession sans successeur. Soki ba successeur bazate web succession nanga. Donc tant bana baza na ba vision. Nous on est là même l'église to tellement na connaître lobby to somba des vidéos là pour te soutenir parce que nous sommes là pour soutenir l'œuvre de Dieu. Na beta on a théâtre lo bolanda kiango. Ndeko moka benga te papa nzembo wana le Seigneur me voit nzembo wana zobeta na papa prince eza nzembo nani na yoki nzoto elengi kana bi oh Jésus qui Nazareth conviction yango na biteza mwana biso église na lebimite alors beta tina ba réseaux sociaux na bité nanu te semaine au clip esa nini ezobima tant oki témoignage aba bengi biso to na njibra c'est tono sala clip bolala alléluia esa na basala nzambe mususu balinga te bana basala nini bamata. Le principal sacrificateur principal sacrificateur
délibérèrent de faire mourir aussi Lazare. Batiki bango po ba keko boma pe Lazare. Parce que or que ba kendaki po ba talaye. Mais nzoka mission eza po ba sani. Ba boma ye. Ke bana batu baza tout autour nao. Yo kati baranda ko visite. Mais ba tebele ba ko so contrôle vino po lobby. Ba boma ona domaine mo songolo. Yo so mona bango lokwa ba ye na face lokola ba meme mais mitema baza ba bankoi. Pona ni ba boma Lazare. Parce que beaucoup de Juifs se retiraient d'eux à cause de lui. Poete batu ebele batiki ba Yuda na cause ya Lazare. Suka no wana pona nini? Pourtant Lazare sekui. Batu nyoso balandi Jésus-Christ de Nazareth. Oleba ke ko luka Yesu yemo ba komi ko luka na Lazare. Songa Lazare tuna oh bonga na bino likambo ne ngana kufa ki nanga yemo ko mutaya asali nini aseku singa. Ya batu musuba zana ba ko yina yo pona nzambe bola mosaleli yo kaka ba yini nde yo moko. Ba sepela na pasi na yo. Ya ona so ba nyoso ba ko yina yo mabulu etimolela bango. Oya ko bundisa musala na yo. Oya ko zana haine na jalousie ezongela yemoko et c'est là au nom puissant de yo sekui o trouver grâce. Nana zo luka susa boma yo. Nana zo luka susa boma yo ya. Nani yango wana? Ndeko yembi. Ndeko Blaise paix à son âme. Ndeko Guilhem mizo yembi. Nazo nanga ngolute. Yakobota mamwana mokonzi. Nazo pe ngolute. Yakobota mana famille mbon. Mais nazo ngolu. Yakoyeba Yesu nzambe na bomoy. Siko soko seku singa yoko luko bomanga lisusu pona ne. Ngana trouver grâce et ça problème na ngate. Asali ngolu o elandisa mina mayele na ngate. Elandisa mina ba relation te. Nazana famille malonga te. Ata famille malonga. Banyo si babaka biso. Ata famille malonga. Famille si babwaka. Libota esundola. Lazare considéré comme orphelin, histoire de papa na maman na Bible ezate. Considéré comme orphelin, Koufina, Nzamba Sekousié. Il a trouvé grâce auprès du Seigneur. Maintenant, Bassali Nzambe Bozo Bomaye na raison. Né. Nga Bomayo Lissus. Nana Lingi Lissus a Bomayo. Bien amétika na bisa pota. Oyo muta zoki mbala liboso. Et quand on a douleur, tena soke et zoki Lissus même place pendant que nano s'échakite. Pasi bazoli nga bazongi sela yo et kokona tena pasi ozaki nango liboso. Certaines choses dans la vie, il faut qu'on refuse yango. Il faut qu'on telemela yango. Il faut telema. Nazo yebisa ba jeune sœur, ba jeune frère. Yo kanga bien. Soko lingi ozana liwa financière, la mort financière, ça a quelque chose dans la vie. On a mon bana ba ochaba verni des fois. Tout ça na mwana moko ya na ndako chamba verni pa madame. Moko msu abengi mwana moko ya balabala, j'étais avec un ami, serviteur de Dieu, évangéliste l'a dit. Mwana ona ye madame abimisi ba biloko po bongisa biso mamanzaka. Na tuni mwana na ofuta combien passer 1000 francs. Na zui au-delà ya 1000 francs na pesier. Pourquoi? Mwana muke mais a obunda na vie. Donc nous sommes là pour te encourager. Mais il y a des gars qui vont se tenir dans le mais assembler la camasala que l'oko te. Pourquoi tu ne veux pas travailler? Okokufa financièrement, même le dimanche je le dis. Obanotomo na maboko batu noso bakomba preso. Batu bakoma lukanzela ko leka po ibino botelemi na kwepo bosenga. Il faut travailler. Songa passer no sala yo pe fo sala. Il faut une source et qu'on l'on a mort financière. Satan a profité. Na ote on a côté na prière à makasa et après on amen ngana ok musala nana ba tournage. Tout ça pourquoi pour chercher l'argent. Nana ba misala faut passer en église oh. Ba tu passer na quatre églises, ba comprendre que voix moko eza wana ya canal ya mai. Il faut que na carnivore. Mais ce qui n'était pas ce que ça qui boucher, il faut des moyens. Depuis na de vie jusqu'à aujourd'hui. Nous sommes bons, on a mis colonne en total à cause de la foi. Ça, ça va fiche, ils ont ça boy. Dévier ça dans ma bouche. Son a salité, nous soutenons Moussa Nzamene. Parce que c'est le visionnaire qui court avec sa vision. Arona Irba Kagosunga, mais la Moïse charge na mututa. Moïse mtaza na charge. Soka lembi faut tcheleta libanga sana nini. Afanda. Poni aroswa ki place na été, poni ura zwa gite.
Amen. Vous allez voir, mes frères sont là. Mes frères et sœurs sont là. Après, pour gagner on a 6 musala on est en église. Travaillez pour obunana liwaya ya finance. Travaillez à base kayozo tele mana coin. Base kayozo tambuse loko songolo. Mais quand est loko wana nzamba okuta nso na promesse na yo. Nzamba okuta nso ma sœur mon frère okuta nso na promesse. Kokurisi ma mobali wana ta osakanelo na nzoto pa pesa ko loka kolia. Okosuka ne wapi mukala oboya yo changer sur mususo comme nzoto comme marchandise. Frère boluka misala bo sala. Moi qui suis votre pasteur, je travaille. J'ai beaucoup à faire. Talaba ninga bana bangambo ba ekola misala. Même sous baba telema na ba coin. Oko satisfait bango nyonso. Chaque coin ba jeune ba hotelema mukila on peut bonga mboka ngwe bonga. Même ba tout le monde ba coin en réalité ko za la rater pour ça peut quelque part de sécurité. Moi ça zo linga le kamoni ba garçon belé ba telema na coin ba osalani. Ba obeta li solo ka ya mukili. Ba ko luka ni. Talaba ninga mona recevoir azo luka vina mais ya fani na kwa zo sale loko te. Okochana na ba premier ministre na yo na mutume ba kotia la kochama place yo kochaba ngote. Okochana ba bugu sekutu. Okochana ba chef balabala parce que o sala ke loko te na vie. Olika ko telema na coin ko beta masolo oyelo sambo eko luka nzam. Nzamba tout le mois si oyo fils de prophète ba tout n'est pas Élisée ozane loko nini. Bilo musu sala pa na vie, luka vie. So chete ngortuni ngamo pasteur no na luka siko boyo luka te pona ni. O luka te pona. Nzamba salo grâce. Quand eloka mukeyo bando luko te ko sala, nzamba obénir na yango. Tellement bien aimé dans le Seigneur. Vous savez tout ce que nous avons comme besoin et c'est ngabiso finance. Yesu Masia ba memeli afuta mpaka. Soki ngana sala ki Christ. Nangana loba comment est-ce que nani kaisala na français za nani na français za nani César c'est ça basengi Yesu Masia futa mpako so ngana sala ki Christ ngana loba nini ngam na sala li kolona se ose ngampako wa bien César okufa ka lelo osani mais Yesu Masia lobi rendre à César ce qui est à Dieu ce qui est à et ça m'a kamususu mbongo nento esala ngonzamba otika mbongo esala kwa te sonde to ton église boye to bi ba intercesseur nyonso to kuta na ngomba mangengenge to kita na banzete lokola ba veugle mais to kita te na ba tol oye utili kole kiti poto 6 église to sala ba prière en langue na ndenge nyonso porte moko te ko kita vitre moko uta lola te sala nini e kita poto so vitre foni Bible zoloba na mukanda dans Ecclésiaste chapitre 10 verset 9 partie B. Nzamba lobi l'argent répond à tout. Tout si ba te bela ça na posa bala balita sente po ani posa na mbongo te. Est-ce que ça dit comme intercession? Ozo tambo ozo souffrir ba moyen de transport ozo na posa na mutuka. So za na mbongo te okosoma mutuka te. Même ton son une église ba cha mabonza. Ba cha mabonza. Papa là, l'église va chama bonza. C'est comme ça que l'autre chama bonza neni. Oh la Bible dit la main qui donne c'est celle qui reçoit. Mais quand tu ne donnes pas, comment tu vas recevoir? On ne tire comme bola babola. On est ça ko yaya. Boya via ko kabela. So baso kabelo pe sana di kabaka. Pour azo kaba, azo comme riche, plus riche, tel qui donne libéralement devient riche. Mais tel qui épargne en excès ne fait que ça s'appauvrir. Dans Proverbe chapitre 11 verset 24. Tu vas voir. Il faut sala. Au sali sarabatu. On t'a matché que c'est alors que tu seras béni. Il y a un lot semble la pour la mort financière. Et tu as vu là. Et ça va ser nous sommes on est quand on a ndengwana yaka pour na moyen. Soit écoutez moi mutu moko boya sokolier moi bien. Alors là tu moi lamba ou là tête na vie forme salini échanger. Mais loko ezate. Ya solo taka roba ki kalaka saka wana. Je vous dis, pour te couvrir une autre. Pas seulement ça. Les habits couvrent la nudité et donnent la dignité. Parce que bonjour, nazote ya sangomalamu ya Yesu Masia, longwa. Mettons toi là, dis-moi bien. Bonjour papa, bonjour. Oui. Vous voulez? Non, je vais voir les patrons.
Ah, si rendez-vous? Oui, bien sûr. Oui, un instant, s'il vous plaît. Atalika forme ou yenango. Yango yana tika ko lata loka mobola. Ce qu'on tika lata loka mobola faut ça la nambo. Bon. Mercredi prochain, sous la grâce de Dieu, tous en a prière banda tongo. Nous sommes en équipe avec modérateur. Nous avons conduit prière na tongo wana. Donc au banda 6 heures. Le programme commence à 6 heures. Adoration 7 heures. Surtout bandi 7 heures. 1 heure du temps dans la présence de Dieu. Le mercredi prochain sous la grâce de Dieu. Lelo ensemble la ponambo. Et vendredi, pardon, mercredi auto clôturé. Culte il y a mois de mai, mois de grâce. Pour tout le mois de visitation divine, il y a chiffre 6. C'est alors que na clôture ensemble là. Nous avons un programme na début, il y a ma casse à prière et puis to yoki lo banzam na suka suto sambeli makasi. Et tant que kota suko na mois de visitation divine, dispa pourra pas na teibino première semaine, dispa pourra pas, disparaître pour apparaître. Na obunga, on a oyokangati na cause de la foi. Le 7 juillet. Et on a saisi l'opportunité, on a aussi ici là yo, et on a eu à Nazareth, chiffre 5 et grâce, puis on a bandana au chiffre, il y a visitation divine. Alléluia. Et à quand on a mis ce psychozoami. Et ça, on est quelque part, mais on bloqué. On promettant ma kamambo, mais on coxaté. On est le cas côté moi, merci bakanga. Bible lobi Daniel, a 5 pas inanza, mais ça tinda qui met ange mon qu'on a l'écolo kanga esprit de l'air. Pendant qu'il y a ce continuer comme ça, il a répondu qu'il y a une jusqu'à ce que Michael, l'image de Jésus de Nazareth, a regardé que Boto Lipambo lui pape ça Daniel. L'homme sous finance nous a bloqué quelque part. Moutoumora promettait au poste au PSE mais à Bossa n'a il y a un esprit à oublier et quand tu n'est pas un détriment na yo. Bien aimé au Sam le Zebisazab. Mort nyonso et ça n'a fait plus mort financière na vinanga et longwa. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Le seul sujet, bon de la bien-aimée, bon de la canne à 6 jours. Bon de la canne à déclarer dans souka, bon de la boya liwa financière. Refusez bien-aimé, refusez la mort financière. Asekusina soyanga Sokibana sopeba Lokumwe songe la koro Mupetiki esika Unamona pate kazabe Merci. Sokibana sopeba Merci. Merci. Au nom puissant de Yaya, s'il vous plaît, tombe le go combat l'école. Tombe la main droite, s'il vous plaît. C'est cette musique qui t'a manqué, s'il vous plaît. Tombe le calobo. Soyez pas déclaré bino na ba montant mo kambongo limité na vie. Bien aimé que personne te trompe. Sans l'argent dans la vie, quand tu as Christ dans ta vie, premièrement, deuxièmement, tu dois avoir l'argent. Parce que tout ce que tu peux faire, ça va te demander des moyens. Raison pour laquelle tu as besoin d'argent. Même Oyo s'attendre dans une surprise agréable. Protocole sécurité veillé. Je peux avoir 5 à 10 minutes. Mais nous avons libéré mon esprit à pauvreté. Vous savez, la Bible dit ceci, Jésus-Christ de Nazareth s'est fait pauvre sur la croix pour que toi tu sois riche. Mais maintenant, qui te condamne dans la vie de pauvreté? Qu'on la ta passe, qu'on l'y a passe. Si le lot qu'on l'y a, faut pas cabaye la yo. On dirait qu'il y a une catégorie de bâtiments, on vie. On dirait que on a liste. Non, non, non. Tombola kalobo. Esprit à pauvreté, on a où la tamout. On même au sali va faire et simbaraté. On dit papa zoté à toi salé mais ngata na salé simbaraté parce qu'il y a la mort financière en toi et maintenant on va la ressusciter et il n'y aura personne qui va encore te tuer. Tombola kalobo. C'est cette musique kata s'il vous plaît. Lobankolo Yesu Masia Nazareth. Protocole veillé sécurité veillé dans 5 à 10 minutes. Il y aura la manifestation du Saint-Esprit. Ba te belé esprit ya kimobola o elata yo o elelisaka yo simbate ko tika yo.
Ozo contrat bien, ozo musala bien, ozo relation bien ko bénir. Et au sala melo soko zondima, soko za Martina Marieta liwe. Tombola kalobo. Alléluia. Le Dieu de ma foi, Jésus-Christ de Nazareth. L'homme qui a vaincu sur la mort de Golgotha, tu t'es fait pauvre sur la croix pour que nous soyons des riches. Pendant que je déclare, la Bible dit tu es derrière la parole de ton serviteur pour l'accomplir. Je parle, Seigneur, je déclare devant ton peuple, au hasard réuni pour ta gloire. Yo esprit à pauvreté. Tala ndenge ndekwazo vivre, ça correspond même pas à ndenge naye. Tala niveau ya étude naye, tala musala zo sala, tala via zo mené, qui est à la base. Qui est à la base. Ndena zolo bakara. Ale molimo onyos, onyoko la kande kona pauvreté. Allez quitter. Quitter. Quitter, je t'ordonne. Derrière le pouvoir qui m'a été investi par le Saint-Esprit, l'Esprit de Jésus de Nazareth, allez quitter. Ako le la titangonin. Ako vivre derrière Moutou jusqu'à quand? Ako nous dépendre de Batou jusqu'à quand? Si la croix tu as dit tout est accompli, Seigneur. Je déclare si tout esprit démoniaque, esprit satanique à mon pandamium, ou est kanga finance na yo, ou est kanga vie na yo, al qui te libère. Qui te libère. Qui te libère. Qui te libère. Ataza amino soka bundisa finance na yo. Ataza relation na yo. Ce qui aime de contrôle la finance na yo. Je déclare si comme moto ensemble tata. Et bana ko kata basinga na ye. Oya kanga yo na pauvreté. Allez katana. Voilà la manifestation du Saint-Esprit. Basinga so katana. Allez bima na viwana. Allez bima na viwana. Allez bima na viwana. Pendant que je parle, allez sort. Allez sort bien aimé. Bima nenge la sala bimaki. Bima nenge la sala bimaki. Nazo longolo na mort financière. Allez sort maintenant. Allez, bima au nom de Jésus de Nazareth. Bima na mort financière. Bima na mort financière. Oya kotika mutu te na mukilio. Ozo teko ozo sala lokola muta sala rate. Ozo luka lokola muta luka rate. Musala ozo sala wana baninga pe basala ngona vi. Tala ndenge ba vie zo simba. Mais yo vie simba kaka rate. Mais bango ba osala ngo ndenge nini. Pona nini kaka yo. Nana kanga finance nao. Moi le boka on bien aimé. Tikala siko kimia na osukisa. To tikali na mercredi mongo to clôturer mois de la grâce. Mais makambo lingo sala melande ko mo sikoya. Ndeko za concentré au vivre gloire en ça. Vous savez Lazare tanga seko ka fanda na mesa na Yesu. Atabaluka babo maete. Tombola kaloboko. Tu vas sentir quelque chose dans le silence. Je crois à la puissance du Saint-Esprit. Il y aura une main qui va te toucher. Et que l'ongolo na bisika ba fandi sa ya pauvreté wana. Makambo sala ono linga ko sala ngote pona ko zanga kakati. Ali banda obima. Et au sala mela bande ko protocole veillé. Talasiko. Voilà. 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 Voilà le Saint-Esprit est là. Taninga zolongola e. Taninga zolongolo na place wana. Taninga zolongola protocole veillé, sécurité veillé. Je donne la parole, il est derrière ma parole pour l'accomplir. Allez bima, longwana via pauvreté wana, longwana via blocage wana, longwana via ba refi wana, longwana via nyonso wana, toutes sortes de mort, oya enveloppe yo, atana mabota, atana santé, à le libérer. Jésus-Christ de Nazareth est Seigneur. Il domine dans le ciel, sur la terre et sous la terre. Il n'y a qu'un seul nom qui nous a été donné, sur lequel on devait être sauvé. C'est le nom puissant et glorieux de notre seul et l'unique grand vainqueur de Golgotha. Alléluia. Voilà la manifestation. Oyako tika mutute. Bango bazwa kayo talaka. Bango basomba kayo monaka. Oyako tika nani? Oyako tika nani? Jésus-Christ est Seigneur. Allez bima na alliance wana. Bima na via passe. Au nom puissant de Tendre Père, te plaît, merci. Parce que la personne qui a trouvé grâce, même si Seigneur baluki ba bomaye yo ensemble, tombo mana nyonso. Merci pour la continuité culte. Merci pour tout ce que tu as fait, Seigneur. Nous te sommes infiniment reconnaissants. Sois glorifié. Au nom puissant et glorieux de notre seul et l'unique grand vainqueur de Golgotha.
L'homme qui a vaincu, il domine dans le ciel sur la terre. Il a reçu le nom qui est au-dessus de tous les noms. C'est le nom qui sauve, qui délivre. Le nom qui a été donné sur lequel pour que nous soyons sauvés. C'est le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur, Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Merci. Tobeteli sur ma bogo makasi. Ni la voix divine, la jeune chrétienne.